belle parure d'une personne, c'est le silence. Et si ce que vous avez à dire n'est pas plus beau que le silence, alors taisez-vous, observez et prenez-en de la grandeur. RM, ready go, my man. Chérie, on salit sa compétition, y'a pas jeune à quartier. Et les bonnes idées à co-conquérir mon thème. Si mon côté allonga pour jeter mon alobé la kio, et zala qui va carna sourdissant cabalo. Yangone boucha mato y maillon yon sobalo baïzala. Sans focus, fifi la douceur. Zotona yon douta ya guitare acoustique. Ma potentiel non c'est qui fait de toi la grâce. Bon si j'ai mis son photo caprice en Suisse, l'honorable casse. Joka Umba. Yo so fait de Christy vit caprice, des fois t'es dans la catalyse quoi. C'est l'or à Sika, ma soleil à la coteau. Les gars, tout le monde va se lever à la coteau, vous abonnez. Christy vit caprice, la catalyse. Et l'or à ma casse. Fifi la douceur, Nakata Bundes, ma soeur en gros abonné. Clarisse de Lausanne, Mamie Kies de Lausanne. Solange Diva Plus, Nakata Zurich, on a des quatre s'abonner. Fils de maman, maman, maison, elle a quand à l'opala et chaque jour de ma vie. Pour toi la douceur, je t'aime, la yon se métipiata. Foisson mon bébé, l'opala réflexe conditionnel. Y'a pas flore, fifi la douceur, papi. Bonjour, bonsoir, ça dépend de l'écoute, mais les bino, bandeko nyo, soba l'indibi, soya Free TV Caprice. Bandeko, vraiment, les lo, toza na kata Free TV Caprice, y'a li bosso na kota vema na mozindo, y'a li solo na ye nango, na kosenga, merci na bandeko nyo, so bozali ko s'abonner, bo continue ko s'abonner massivement na Free TV Caprice. La douce azali wana pe na osenga bino s'il vous plaît merci bandeko poto kota kana banda kuna bino sans permission boyo kaka biso bo porta kabiso ba implice na ba conseil vraiment olokende musala occupé ndako occupé papa occupé baname au disposer quand même 2 minutes 5 10 minutes oyo kala douce alobinini bandeko vraiment par l'amour de Dieu nzamba lola aba ki cela biso nyoso tu ya ebele biso na bino pe lokola. Po biso to lobaka po na bino, e bino boyoka kape biso, to kenzamba lola abomba biso mabota nyo soto. Bandeko na oza mula imingi tende na lobaka, na kosenga merci na boss nanga balobi jerisan foto kaprise, ndeko moko, boss moko malamu. Ye vraiment en tout cas soka engagé yo salaire au bandozo tokosi musala pe kitoko sans problème et boss oya boya polémique boss oya boya ba problème na bato afuta ka ba travailleur na ye kitoko vraiment chitunga matiza uo. Merci Nadi José Lusala na kata Pierre Fite mwana poto atongo. Ah, balobi merci na kata Brésil, tomoni vraiment bana Brésil ya tongo balobi Jean Castello na kata Rio de Janeiro. Wana soza aposo zwa mushila, oza aposo zwa samba, olingi batanga, olingi ba marque nyoso ba brésilien o bangolais bolata kaboyebi. Bobenga ka Jean Castello na kata Brésil, boko zwa biloko ya kitoko. Sala commande na yo na kata Brésil e pa Jean Castello ko zwa kabelo. Kabelo ya 100%. Boyebika ba Brésilien ba nango ya 100% ya kitoko. Benga Jean Castello na kata Brésil. Okozwa kabelo ya kitoko. Balobi merci na nene Lando na kata Genève. Bambote na yo ya ya ebele. E merci na ba prete nyo sotu ya Luanda. Balobi sénateur Paulo Tudil na kata ya LDA. Carlos Caballo. Ya yo bambote ya ngoyana ebi na file. To pesi yo bambote bele. To bi na kaka mbandana nga simbi touche. Mbandana nga simbi touche. Makambo ya matata. Merci na bido ni sobolinga fifi la douceur bandeko. Na yo otande fin na likambeta li rando na internet. Na yo ko sunga teto sunga na pe. Na ba mama nyo sobo sala ba youtubers sobo zana kata na internet. Na li na ta fin na likambeta li rando. Na ina kata rando oyo. Po bo memi rando moko ya buzoba na kata internet.
ba mama o bozo sala rando boye na rando moko ya buzoba na kati internet to zonga na no bato hey, Amanda la fille qui dérange na préparé bambote na yo tala likambo o ya soi disant ba mama responsable ba femme mariée ce qu'on a kati na internet tala rando o bo memi bandeko obina vandi na lobite na talisana na bamba monde e bozo comprendre bien te ndeko na nga yo zo beta tolo na kati internet nga na danze nga na leki nga batala kanga nga babenga kanga nga na zaboye zonga na mwa mukena zongeli bino na na bible so tanga passage o na kati ya bible o eloba ke les premières seront les dernières. Bato aliboso ba okoma bato asuka. Oso tangango, so nanu te tuna pasteur na yo atangi so passage wana. Otanga deja passage o eloba ke maudit celui qui se confie à l'homme. Moto atiaka ne likia na ye e pa ya moto. Tanga passage wana. Troisième passage na opesa bino, le cœur de l'homme est mauvais. Botanga na passage wana, le cœur de l'homme est mabe, motema ya moto mabe. So mekina kozwa ta mwa trois tests wana ya Bible, simanango zonga moto, yaka suko na kata YouTube, yaka kosala rando. Bo comprendre te ba mama. Bandeko o bazo sala rando na États-Unis, na Allemagne, na Londres, na Afrique, na Hollande, soki wapi boze bele ba mama o boye ko sala rando. Soa diza bozo benga ma ba femme moko ba responsable, boza ba marié, boza ba mère de enfants. O yeve mana kati internet, o zwita na yo na YouTube, o bandi ko finga moto. E ba mama boyo ka soniko ba mama boyo ka soni oza mère des enfants 2 3 4 5 6 7 8 10 enfants oza na bana ba kola ale oleki na internet atoza mama ya mwana moko atoza jeune fille oyeve mana YouTube obandi ko finga ndeko na yo ya mwasi mais attendant bandeko ba mama soye mutu ye moko na vie amilinga ki amisala na yebite obye mutu ye moko amipondaka ekolo oya linga kya botama na yebite soka linga bolinga ibo pona be ekolo me nzamba amalamu atsayo na mokili na ndenge ya lingelaki atinjo ne ekolo oya lingelaki yo botami me bolo baka nzambe merci nde boza wana bino bozo kofinga manana okokosala mutu oya kokoka kosala mutu kengana misali nganga moko bino nyoso bazolo etala na se alobutika kosala babuzoba ya barando kengana leki ngana leki mutu aleki mutu na internet azate nde kosala musala ka ndengo sala ka so boza be éducateur de masse boza basi o boza ba mibali na bakata banda kuna bino mobali no patali yo oye na internet, ofingi batu ba n'importe quoi, ofingi ben sanite, ofingi ba buzoba, ozongi na ndako po vandi na mobali no mobali atali pe mission oyo salaki abeteli o bravo. Ba mama boniko, boni, vraiment na lina beta nanu mingi mingi sete na lobi na ba mama ya Alman, basi Alman o balingi rando, botika. Ba mama ya Allemagne to yebeli biso na barando te biso basi ya Allemagne fifi la douceur na kata Bundes. Basi Allemagne toza basi ya rando te o. Boniko bandeko. To yebi rando na bamboka na misusu e panzala kuna to yebe la biso ba mama na bazana bango bata barando. Bo yebi bakolo nango. Me basi Allemagne te. Basi Allemagne to yebi bino na rando te botika rando bolingbo sambu samboka bolingbo bebi sa reputation ba femme awa ya ba basi ba congolaise soki ba chroniqueuse awa bolingbo bebi sa image na bango na kata Bundes to bebi sa image ya basi ba ba chroniqueuse te soki ya ba journaliste ya ba youtubeuse awa na kata Bundes to soane image wana po to zo fingama bo moni tantu ya ka na kata internet oyo mutu na mutu aza na CV na ye. Ozana CV na yo, so lingo sala musala na o malamu, po un jour, batange lo CV wana te lokola livre. Pe tango ye na kati internet, ye baka nani o yo ko pesa confiance, pe nani o yo ko bete laka masolo na yo, po bokuta nika na milie o ya rezo sosio o yo. Don mutu na mutu, azana ndenge na ye, ko komisango lokola famite.
Yango bo me marando mabe ba mama man na singi bino pardon botika rando na ebite rando ango ezo futa bino combien rando ango ezo me mabino wapi bozo gagner ba vie o ya bongi deja na YouTube o vraiment lobi ke nga na bongi nga na sombi liwa nga zolo na nge tali likolo bo memi de mama kambu ya mabe na YouTube tio komi na ba milia ba kindoki ya ko bwa ke na ba sort soki ba nini ba mama bande kwa basi botika rando na katalmane to boili kambo na rando na ebite so boza vema ba femme o babenga ma basi ba responsable aucun musala bozela mama olamuki tongo soit disant so banda musala des fois 4 heures obimi nda kuno 4 heures okre osala musala 8 heures du temps ozongi ozana bana na ndako banda ko zwa soin ya bana ba bongama wana ko tuta msu bana ba ke classe so ozana bana mikie ou bien ozana bana ba kola l'état o préparé bana bana ba kende classe yo tikala olala mwa pongi mukie zwa ni sala ya ko kipe ménage a ndako lamba kipe papa ndeko oko sala musala na YouTube na calme ozana tan ko fingate ozana tan ko bwa ka ba jeton te boye ko fingi sabatu vema na likamba rando ko finga to lembi bino na barando ba mama oyo eh su boza basia mayile bozonga nanu batu surtout neti biso en Allemagne vema talaka to zana mama moko babenga première dame na biso awa aza femme moko yo ka mwasi pose na kata mibale ya lobi bayoki wana nde be exemple baladou wana nde milia ya baladouser biso tozana milie moko boyebi ke na mindele batalaka yo na mindele bakuluka ba yo kama kambozo loba bakuluka ba interpréter siko tango ozo ya ozo finga bomuna ngote ke zo ko ridiculiser yo pe na yebite ko fingo ndile banda pe na education ya mutu ça n'est pas dans famille oyo uti ya so yo vraiment uti na famille moko he ya bien ato yo sala na YouTube o finga te ata ba fingi yo soko wuta na famille ya bien éduqué ba mom susu na munoko ne pe bime ki bandoza la kilo mievo kutu na tika musala ngo ke na fingi sa famille nanga mievo kutu na bima nanga na milia ngo ke na fingi sa mama nanga na papa nanga ate zo futa nga ba milier soki ba million likamu na dignité ba somba ngo te hein YouTube oye bomba ba archive tango zo yo zo beta na website no bande ko internet ezanga mbuko beta masolo ya batu na internet ezake lengi ba pesio li solo o beti o te pilipili na mungwa me mukolo ba ko beta ya yo eh ba fwidi ba yaya boke ba mukolo ba ko beta ya yo ezaka ngambo eh parce que tango to zo beta masolo ya batu to kontrola ka to yeba ka pe to tala ka ba CV na biso hein tout la ba CV na opomba tout so yebite wo mo mutazo tala yo azo linge lo boule hein ma mona mbwa mafula ku mbundo mutu msusu azo mona yo mazo bomba ne kaka lingane ko lobate batu msu ba yebi pe yo me ba bomba la bango ka CV na yo metangu yo yo bandi ko luka o chrétien o lingi ko luka o loba mabe ya batu zela mukolo ba ko bimisila yo ya yo okozanga ndengo ko lobela bande ko tanto beta la masolo abatu na internet tanto sala ka ba analyse tanto sala ba critique to sala ba crèche to zala ka vema na moi respect a maloba to peza ka maloba na biso peza la pe moi kilo boye na rando na internet e komi ke non nga na komi soki nga na zui problème o lingo bobo ma mutu atali kolo ya YouTube kolo YouTube kuto avanda na ye na zo lia mbongo na ye na kimia yo lingo ya kosala mutu mabe na YouTube yo lingo boma mutu na YouTube bandi kofinga batu na YouTube mpona nini ba mama ya rando basi ya rando vraiment boza ya mibali na bandako eh mobali no patali video yo sala ki ofingi mabala ngwe bebe mabala ngwe beba po mibali lokwa ba honorable ka lobia otsa o libanda quelle impolitesse, quelle éducation. Pour nous, nous avons fait internet, nous avons fait un maman, nous avons fait un tata, nous avons fait un mbal, nous avons fait un banana. Vous avez dit que nous avons fait un bon banana, maman, tu parles de quoi? Qu'est-ce qui se passe? Banana balanda be mission, vous avez raté. Tant que les missions sont rédivisées, vous avez l'obaba, vous avez fait un mabé, vous avez fait ozo finga mouto, le kano bandiko finga, bandiko finga. Pour vous gagner, bambon, il faut vous finga, baninga. Bokoza na simplicité moko te kozo sa musala na yo ata batali yo na 5 personnes abata batali yo na 2 personnes ozo talama
bakoki kotala na million de personnes mais batango baza na bango ba vrai te batango pe bayoki na bango eloko te esungi nango pe mutu te internet eza monde moko ekota na ba mystique na ba mystique na ba mystique bota ba biloko lokwa ba Facebook na ba biloko mswe zaka okoti na kata Facebook jamo ko iko bima ce sont koti okobima lisusu te okangami kuna ba identité ba mamne sono eke kuna boyebi ba komba ngoso ekendaka wapi. Pourquoi bolingika molimo ya domination ngana leki nana fula kanani nana yakana nani eh muta leka ki biso ka eza Yesu Masia po Yesu Masia ndima iko mitika po batu nyoso bazwa lupemba po yozwa lobiko ngana zwa lobiko yazwa lobiko Yesu nde muta leki biso po ya mitika ki babetie babwa ke ne kulusu po biso nyoso tozwa lupemba dan tozwa ba pemo tozana ngo dan na biso batu boye muta leki muta zate. Bandeko vema en tout cas nga na omona pasi na motema vema so na témoigner bino na lobanga bi eza na pesa témoignage na moko bandeko pasi na motema pona telemaki ba semaine uta koleka tango na zaiki na musala nanga na kina nini na musala bandeko na yuka pasi na motema na yuka pasi na motema na utala na musala ndiko zotala bato ba okende omo na mutatiki mokili oyo olobi me pourquoi batu bazana na motema ya kufinga pourquoi le cœur de l'homme est mauvais hein pona nini motema ya mutu ezalaka mabe bande koto changer bizaleli surtout mingi na beti sete na ba mama alman botika ba rando rando eza mabe botika to bebi sa reputation ba mama alman te biso ba mama alman to yebaneli bato to zalaka kimia to yebi alman na makamba ba buzoba te to yebi te ko ba swana ki kuna makamba bo mona te vema na alman ezara mwenda ba dega ba makamu susu alman mboka formation mboka integration oyo vana na bundesi oko lava me cerveau oko zonga moto o comprendre realite ya vie. Nalman awa tovanda apose, alman toza mamamba kofinga te po eleka kutu te nalman awa. Biso bana premier dame, nakata parlement na Bundestag, jete sali emani de Berlin alman noir nakata parlement na Bundestag. Ba conseil wute epa na bango, lingo sala boyomona ete la douce, eza honte, ne fais pas ça. Ba utala yo. Neti biso bo esiko tozala na neto na nakati ya communauté de parents neti nga naza muto na za nakati ya communauté de parents na kati ya classe abana poza ba parents mingi lelo to néglige ba ba responsabilité to komika YouTube mais ba activité za pebe la o salat to porta pe ba service volontaire na ba école abana na ba activité ya bana neti biso ba oyo to pesa ba service volontaire za kati na YouTube na oya ko lobate na kati ya école ya bana naza moko pe na sala a partir na communauté de parents tango za kati ya communauté de parents wana ozo loba bazo yoka yo ozo pesa idée ba o comprendre pe idée na yo et ça la bien makasi donc tanto za ba milliers o eza ka intégration eza ka soni pona yana ya kofinga nebi ke ba otalanga batu ba yoka ngebele ba kotuno zo loba nini sikona ko interpréter maloba nini na lobi na finga ki. Ete bandeko, kitoko te makasi vrema. Merci balobi Carlos Kabalo bambo tebele. Merci na bina file. Bandeko na relate binoka témoignage mouke. Telma na sala mwa ba nazara ming nande na bina communauté de parents. Jou moussousou bandeko na communauté ka ya parents na kati kola bana na ba service volontaire to sala ka. Bana ifale ba sala théâtre. Théâtre au bana balingai ba sale sengai ki ba iso ba parents au toza na kati ya communauté de parents to porter soutien to mema bana to mema pe ba matériel et si ka bana ba okende ko jouer théâtre bande konanga to mema maki biloko ndenge zaka to zuzu ba biloko to kei na ngwe si ka ba okende ko jouer théâtre zaki na kote moko ya mwa zamba na mboka na vanjawa na mwa zamba na montagne na likolo nga zo ki na sa na tchaki voiture na disposition toke toke okata kata banzete po ifale ba monter mo tribune moko me ya banzete ba sala ngo mo lokola ba payote moko boy tanto komi nguna bande konanga to bandi ko kata kata banzete to kati kati banzete to tchete na voiture to memi toke na ona montagne kuna esika to zo tonga mo ba ko tonga mo payote wana po bana ba jouer théâtre bande ko tanto zo sala ngo to zo monter to bongisa
ngako na tsaki kate ba mindele kande na zala na bango ba oyanga lokola Élisée mwa sabala politsay je salue aussi mobali na yo noy gebawen kombango bo comprendre ka ezana kalma bandeko ba yebisinga balobi ozomona na se wana na mupandi ndako wana munene terrain wana nyo surtout ba clôture ba ndako ndako wana za wana ngabi na moni yango alibiso oso sala bwaka ka misu kote kuna talaka Babine curiosité pe na bandi sko kotala bandeko ba voiture sali bouchon. Ba voiture sali bouchon vraiment tala ebele. Eza nini yango awa esika bato bazo kufa kuna l'hôpital bato nyoso balingo tumba bango ba mema bango bakende ko tumba bango kuna. Bien-aimé bandeko ba mama rando nzoto sali malili. Tala mulongo na talinga binzoto nzoto za pambe pourquoi tulinga kufinga na pourquoi tulinga kusala batu mabe pourquoi tulinga barando tuzwa nini na yango mami swe tanginga donc na minute ba voiture zo côté zo bime zo côté zo bima donc bato ba kufi les environs na na les environs na pso na hôpital wapi ba memi bango siko ba kena bango kuna ba o ba kutumba bango ah non na yo kai somo na yo kai somo vema na lubinza malola babi ba mama na balima ba yebisinga bande balobi awa kutu vema ndozo mona somo cimetière kutu bia po cimetière ba voiture e yaka ka ba kundi ba keyezo ya ba misu ba kena cimetière mususu ba misu ba zana cimetière mususu me awa nde centrale ya bibembe nyoso ya kaka bouchon ndengwe wana bande kona oka somo na mona ke vi to sala mabete to tika kofinga na ba mama rando ngala conseil la douce ayo pesa bino na bundes na kata likambo ya rando boti kofinga na boluka kimia mutu aleki mutu na lobi azate boti ko saba concurrence ya ba nombre de vie tika koloba nga nzambe kuta loba na Moïse na kopeso maloba mutu ayebi koloba bitu nyoso ayebi koloba o nzamba pesi yo po na loba mingi loko nzamba kela zoba te Bande kubuyo kanga ba mama na yebisaka batu mingi nzamba ke la zoba te loba yo moko milinga kozala ndengo lingi mais bien aimé dans le Seigneur nzambe oyo aza malamu akela na ezoba te nzamba ke la ba makamune nyoso tout correct et parfait ndenge na lobika motema ya moto nde ezalaka mabe boti karando ba mama esopa bino bino ba mama basi mabala boza ba responsable barando moko ezanga na ngotina na ndako pe mibali na bino bazotala biso na barando ngala kotika te yale kinga esopi makasi surtout na lobi vema ba mama almane almane awa makambane ezalaka te tokumbela mboko ndengwana te almane totiaka na se almane tozala pose ba alma awa balma tozala na kimia botaka mboko na loba mwasi azokamba mboko ya mwasi aza mama botala mwasi azokamba lobi likambo na parlement mibali bayoki alobi likambo pe mibali basaleli nzambe alola bomba mama wana po bakala mingi pete ba azosilisa na ye manda na ye toyebi te oyo akoya me aza mwasi moko aza exemplaire biso siko bala douce tolinga tozala basi ya bongo tango za na ndako na foyer ozo kumbela ezo tosa mapepa ya mobali po oya na mama finga mobali oyo koto yo mwaso finga na internet na bino mibali yango bazozo batata oyo o mwasa zo finga na internet mwasa zo loba bosoto salite omoni pe mwasi bino mibali basi na mibali bozo ba tente Pour moi, bali vema responsable vema oh non moi ce so bimisika langage moko boye e simbate e lekate moi ça boye pardon na ofinga te donc ba mama tozaka ba mama botika likamba rando ngala douceur de bundes na yo bete la binoka sete na likamba rando na bi oya ko leka lisuli kolona likamba rando na ko be na ko lobela epe na ko tanga siko kombo na epo mutu afuta ka mutu oya lisa mutu na internet aza na ete Eza ba délire eloba mami kenga loba lobe eza ba délire boya ko sala na ba internet oyo ko sala mo émission na internet sala kaka soki ba tali na 100,000 vues osombeli batu boni ba kufi kuna ba cercueil obimisi batu boni na bomo yo bikisi bango ba yebi nzambe soki ba tali yo eza ya yo eza na famille na yo eza vie na yo eza yo na bana na yo
kobeta to lo tenga batalinga nena lobi bible zolo babata liboso yango ko nga to beta ka to lo yo za liboso linga za nga na zana nga mutakomi kitisa po liboso na yo zo beto to lo za liboso bible lobi batali liboso ba koma ba l'échec boso sola pe er moko to bolingika nga liboso eso pa pe er moko. Ah, merci na bino nyoso bolanda fifi la douceur de bounes te yo ko telemela ka rando to pekisa ba mama bati ka rando to boyi rando na kata bounes to boyi na biso rando to tika alman na mboka kimia ndenge ba benga biso kutu ba mama alman ba yuma ba mama alman to yeba makambute ndenge ba konsidera biso ngate muna lobi ango la douce me ndenge batu ba lobaka alman mboke lala alman mboka botika alman eza na bongo to tombo langote bimana mwa ba reputation mo boekeoni alman sogi ndenge nini te alman ezala apose to boyi makambo ba rando na ba mama alman botiki la rando na ba mboko yebani biso awa te. Ok, merci na bino nyonso bolinganga, merci na chuchu na la solanite moninga ya la douce de tout le temps balobi merci na Noela Magela mwasa boss yo ba mbote ebele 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 merci na nene lando na kata Genève na pesi yo bambote merci na ma copine d'enfance balobi lola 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 na Lausanne merci na bana Switzerland mobimba surtout so lingi kolata kitoko na kata Switzerland contacte boutique Matsimba na kata Switzerland olata kitoko ndenge la dusa lataka okosepela na biloko nyonso tout oyo eza na boutique Matsimba vraiment au roman la sapologie na ndenga kitoka balobi merci hein merci na bana nyonso tout équipe nyonso tout ya Free TV Caprice depuis bakine ba mbote nyonso tout na ba mamo seka ba modero ba doudou soupu merci na bino nyonso tout bo sekina ka Free TV Caprice en tout cas toza na bino toujours ensemble musala nde musala olingo lingate to boseka na Free TV Caprice bande ko merci bo s'abonner bo saka ba commentaire bo tsaka pe moi ba like toza na bino ensemble rando nde rando makambwe ba omela pema so lingi rando okomona pe rando botika pardon eza bien te surtout na bino ba mama basi hein tant bozo benga mabasi fo bozo ka basi ya efaminene fo bozo ka basi moko ba femme responsable fo bozo ka basi moko bazo lakisa ke non tozali poto construire société basi ya mafinga te basi ya barando te esopanga na lobaka esopa po bosala ba kayu peut-être ya ba 10h ba kayu ba 3h po so beta kayu a 8h du temps tango zongi na ndako o sale mission occupé ndako occupé bana occupé papa est-ce que vraiment nazo calculer bino ba tarando na kunate mais so ke kayu a 10h yo koti na ndako vandi 3h du temps kenda ki kayu yo zongi o zo atta o sala rando ti o zo atta sala rando parce que moto aza poser na ndako na mobali na bana tant ya rando ezate ata bo fingi aucun jour dans le canard répondre bino. Non ça l'angote parce que na o calculer bino te parce que ma finga mususu boyaka na ngoza na ngo ya lokuta mususu za na ngo pe ya solo po boyeba na bino seven ya mutunyo so tute seven ke yebaka nganga moko nga mona oyebaka ka bien na nga malamu na nga le present na nga le passé na nga fitire yebaka nzambe. Mais na internet ba yo finga yo na mafinga o ba kana kite na oyo kute zala te ba kubaki cela yango na vie donc kanga ka munoko yo kaka po luka ki monda internet o luka ki YouTube ko banga te zala wana betango kara bo mona te za batu msusu na yebi na kata ba YouTube ato fingi bango ba ki marando ango pepele ba ki maron mana ndenga bien onzima kutu te ke no oyo vema ba lobeli ye me aboyi korepondre ni atia tie na se mususu oyo ka oyo vema ya ye me bakangi fre ba mama boza bongo bomona botambwisa internet kitoko mesue boyeka na internet ya fingi wana fingi bolia ba mbongo a salite bolia ba mbongo a soni hein po do finga ki apenga na zui boyeba ango peke un jour bana bakotala kango e archive wana ke tika lezaka soni po na zaka kofinga batu na internet yango na zaka ozwa ba vie ebele bana baotala nga eza soni hein. Merci na batu nyonso bolinga la douceur na kata bundes ba mama na yo kata kali kambarando
toti karando ezaki to côté. Merci na bino nyoso bolinganga. Tokutani bongo mbala sima na émission mususu balobi nde bongo la douceur na kata bounesse. Je vous aime beaucoup ba gros coucou na bino nyoso tout hein. Merci bye bye.